Dizaleli ya fuku, botika ezamabe. Mundini andenge nini wana, okuma na yo fuku, kofula bato mopepe. Tala, maloba elobaki basakoli, utatango nakala, yango tokomi komona yango nalingi. Yenge, yenge bandeko, tuzongi na nzela na biso ya mine. Nzela ya mine, toko pesa bino bandeko, toso la likambo ya beprev, oyo nga na kopesa bino beprev multidimensionnel, likambo oyo ya exposition ya CCDP. Nini elekaki le 28 avril? Toyoka bandeko, yoka makambo. Le 28 avril, ba leader, s'occupe leader ya CCDP, ndeko na kombo ya Odombo, azwa ki soi disant convocation ya police, pe akeko, yemogo akeko, akeko, ase dirige ake na tribunal, s'occupe na, na komisaria, ndeko tomo ndenge le kaki, totali, tomo ndenge ba video, ba ndeko na biso mingi ba kei kotia makelele, ndenge zalaka, nzoka nyonso yake nango planifiye, nyonso le 28. Ngai na loba kiete, soki Odombo na fausse convocation na ewana akutanaki na Félix na na likambo na pesa kenda akutana na Félix na kati kuna te basalaki appel ya Skype na Félix wana gouvernement français azako garantir sécurité na bango ete mutu amona te mutu ayebate basali souku ver wana ke noto bengisa eka kapoete ezaki condition ya Félix ya ke donc kora mikora kora grand lisolo donc Odombo na convocation wana akendaki nde kosala lisolo na Félix so bakutanaki te basalaki appel ya Skype toyo kozwa numero to bengi police police a confirmé que non ete convocation peza ya solo police ako confirmé yango po ete ezali makambo moko ya niveau likolo zo comprendre ezaki casualité te donc le 28 yo kasi ko makambo toza koya même le 28 wana basali mes ya Honoré Nguanda. Salami le 28 na kundi Honoré Nguanda na mes na esalami toza koya ndeko to fungula matoi to toyo kaka te kasi to mona pe to soso la bama ba makambo no sa mikemi ke za koleka bi oleka ki le 28 wana sikuna le 28 wana ndeko moko ba bengi na kombo ya commandant Léon ndeko wana bana za ko beta ngonga ete convocation wana ya ndeko ya CCDP Odombo ndeko azaki penza na confiance na ngote ndeko wana commandant Léon biki no convocation yo makambo nini bakoko na biso baloba ete mai eninga na kapamba te pe sika milinge ezali kobima toyebi te nini ezali kuna alo ndeko wana akendaki pe na matanga ya Honoré Nguanda nini siko esalami Odombo atake ndeko wana na kombo ya commandant Léon Odombo aye physiquement atake ye toi ko comprendre ta musuba frustration na yo na kanda na yo otake moto kasi nini salamaki na sima na ye ko bundisa ko ndeko wana commandant Léon baninga na ye ya CCDP ba yengulu pa bango nyonso ba atake ba bundisi commandant Léon o azalaki ye moko sikoyo bande ko tola likambo yo donc ezolo sanisa ke no CCDP wana eza baza batu moko baza na esprit Congo te baza na mulimo ya Congo te ba kolabo ba coltan ba cobalt si ba tekama si ba sombama pe batika loko baza ba kobar baza ko tuba baninga na bako ba mbeli na mokongo donc mutu za na esprit ya Congo te batu baza ko bunda baninga baza ko bunda bana mboka baza ko bunda na matanga ya Honoré Nguanda elobo ya botia kimia bokabola bango baye bango kutu baye ko beta ndeko na biso donc ezali mentalité ya batuti mentalité surtout ya bataliban tala bataliban ta bazoki pouvoir bakomi munoko delma batu ba, asese depuis baye baki disa ke bango bazana bakora mikora kora bi kora mikora koza batake commandant Léon na matanga ya Honoré Nguanda nzoka esengela ki esala mabongo po bazala exposé po esi ba simbaki touche yoka siko ba preuve multidimensionnelle Félix Tshilombo azana mission na ye ba pesi ba mindeli ba timbisi ba biyo en plus ye moko azalaki combattant ayebi comment facilement ya kosomba coltan be cobalt sino ba coltan na bi cobalt eza o ba benga ba combattant
pose ba kumba kobar Félix ayoko simbisa bango ba touche yoka siko na pesa bino le solo moko bo ndenge le kana football bo comprendre siko yo nini ezali place wana kuna Odombo na matanga onore ngwanda ba bulisi nde ko commandant Leon donc na ko bulisa commandant Leon Odombo a simba ki touche na convocation na ye siko tanga simbi touche commandant Leon a gangi touche touche makambo zabi to moni malamu te touche siko Odombo mbala moko akei ko bundisa mutu a monaki ye a simba ki touche mbala moko carte rouge donc na match so sa lokwa donc zwa na carte rouge na baninga na ye eloba ya ko kabola bango nyonso ba bundisi mutu ya bango ki no simbi touche donc bango tu bazwi carte rouge si kotango bazwi carte rouge wana donc bango bozali éliminé parce que tu ba bisi ba joueur bo sa éliminé siko ye moko aye siko ko tatula yo ka bande ko ye moko aye na caméra asali vidéo alobi ete kutu esi asolo na Félix mbala misato na passé o maloba ya motam baba chef mokonzi ya CCDP Odombo ngata na zoko ngona zoko kama mema kambo solo penda mutu aza koloba alobi ke Félix esi asala ba proposition mbala misato kasiye aboya bandeko nani nano amona video ya Félix ite Félix aza koloba keno ngai kusoki na lingaka ndina kukuna huko ndimba proposition oyo kabila zali kopesa ngai kasi na ndimi yango te sima sima asukto suka wapi ye wana te yakoma neke no kabila mon président merci martyr martyr merci merdi merdi soki martyr et loko moko do parce que CCDP a hérité microbe virus wana UDPS siko Félix ya simbisi ye touche ye sans ayeba nani ayeba keno Félix na Odombo Félix asala Odombo ba proposition misato mutai bangote mais pourquoi misato oh nous ali bilembo kutu na option mina ke ndemi na ko na ko déchiffrer na déchiffrer numéro ya CCDP na ko déchiffrer numéro ya UDPS bande ko mona makambu misusu mais na mukuse Odombo simba ki touche abundisi joueur oya mona ki simba ki touche baninga na ba abundisi joueur na kuna carte rouge. Vous comprenez? Si ma yemouka yoko confesse que, ah, avant na simba touche oyo, si na simba kutuba touche misato déjà. Donc, penalty moko, na trois penalty, donc na carte rouge, donc, boza éliminé. CCDP, boza li éliminé, ba coltan, ba cobalt, ba cobar. Félix a simbi sibino touche. Bolo mwananzela, boutika banambilaka, basili sabi tumba. Matondo, matondo, Ingeta, ingeta, ibobo. Na bokuse tozali ko senga nde konte randi. Bo pesa biso explication. Peuple mobimba ya Congo oyo babimisaki mbongo bayoka eloko nini bosali na mbongo wana ya matanga. Na kanisi explication nanga ezali clair. Peuple congolais alingi ayeba, diaspora alingi ayeba. Ba resta combattant tout na mokili mobimba Europe balingi bayeba. Voilà, eloko na koloba na bino, ba responsable o ba sala ki collecte wana, bo pesa biso information sur. Merci, je vous remercie beaucoup. Ezali bino, le commandant Léon. Izaleli ya fuku botika ezamabe. Mondini ya ndenge nini wana? Okoma na yo fuku. Kofula bato mon pepe. Mano baelo maki basa koli utatango na kala yango toko mikomona yango na lingomba na Yesu makambo yo bafalisayi basala kana tango ya kala yango toko mikomona yango na lingomba na Yesu kuku yone nyama ya zamba oye kosala nini na lingomba na Yesu toyebelaka yo na zamba kuku lelo ye otiki yango na nani kuku zonga zamba moninga boliaka na ye bozalaka na ye azalaka buku oyebaka te mosala na ye kofula mopepe
lelo okozonga na zamba olinga olinga te na kombo na Yesu tokozongisa yo na zamba esika uta esika na yo eza na mabota te esika na yo eza na eklesia na nkolo te kuku zonga zamba alleluya Yaka na esa ni moko, uzala kana e, azala ka fuku uye bakati. Musala na e kufula fulaka amopete. Na eklesia kutukolo bati, bandi mebele, bakota na eklesia, bazala kama fuku. Ukoye bati, musala na bango kufula fula amopete. Potika, bizaleli, oyo ya kala. Potika, bizaleli, oyo ya fuku. Oya mimonina. Ndeko na yo Zoka ne mongula na yo Bolingo etona na ipo kizima be Puku zonga zamba Moninga bozala kana e boli ya kana e sani moko Tango kopesa mokongo azala ka puku Mosala na ye kofula mopepe Kati na mabota Kati na lingomba na kolo Lelo okozonga na zamba na kombo na Yesu Zamba, huku songa zamba.